émission la bino ya air nyo surtout chaque jour bolanda ka émission oyo to ye awa na place to ngulu na Yovu Recreation ici ka peuple congolais ba combattant congolais ba peuple congolais na ba mama na bana oyo nyo surtout ba ebi ke baza ba congolais rendez-vous na biso ezalaki awa yango to ye kokuta na awa na place to ngulu pour na fête na biso ya le 30 juin biso yo toza awa ba combattant mususu ba uti musika ba mutu ba uti kruga strop ba uti bipai na bipai toza na bango awa mais moi regret moi moke ba groupe mususu ya ba combattant o ya ba naître to moni penza bango te to ebite parce que ba mbundeza to bien soki pona ndenge nini to telemi awa libanda salto pesa kimbo ba pesa kimbongo na ba combattant ba pesa kimbongo mais eye ko sala moi retard ya moto tozaka a libanda tozo continue kozela soki sale ko fungwa mande biso na ndambo ya bande ko toza awa boye to kokota na bango na sale to ko filmer ti na katia sale soki sale ko fungwa to ko filmer ti na katia sale mais mingi to remarquer moi ba tu oyo ba moi ba chef oyo ba véritable to moni tozo mona bango te ba véritable to moni ba véritable ya wate to moni ba véritable te mais to moni ba combattant oya ya o ba en état d'esprit ne ba ye awa po ezalaki manifestation ya mbonda te po baleka po ba tu ba mona bango ba sala moi genre ba vedette to moni bango te to moni nde bana mboka oyo bazana souci ya mboka nde baza awa baza ebele awa bana mboka ba ye pour partager et sengo pe mawa pour la date na biso ya le 30 juin. Merci Vision 55. Merci Vision 55 liboso sima émission qui toc. Liboso na sima émission qui toc. Toza awa le 30 juin na place Tungulu et sika ba combattant bazala. Sika ba combattant ba vandaka. Ba combattant siège na bango eza na place Tungulu. Toye awa oyo to côté lisusu to yaki depuis 13h to so kita ba véritable mingi to moni ba véritable te ba véritable oyo balingaka koya na komba mukolo ba moni ke tango mususu après ba kobenda na mwa pembeni mwa eloko ekokota c'est pourquoi to remarquer ke tango eloko eza te ba véritable ba vrai wana to zo mona bango te to moni bango te tomoni bango te nayebisa kibino na émission Vision 55 liboso mukongo liboso sima nayebisa kibino ke affaire est lock ba oyo bazokota na komba po non baza ba naître biso torobaki naître azate naître kotika la rapé kozala te na komba oyo obiozana biso te mais to sito timbeli to sito timbeli mwa materiel wana ezaki nango pe bongo te toko yoka te ba congolais ba combattant oyo ya état d'esprit ndenge to lobaka na Vision 55 ba combattant oyo ya état d'esprit mayele toujours mayele kaka na komba oyo toboyi banioka bakotela biso na se Vision 55 liboso mukongo kitoko na kitoko a suivre.